Bungi anditusukwa tata fumalongo fuma dibunu. Tozali na sango ya pasi. Toyebi yango malamu, koya ya Nkolo Yesu, alobaki ete naye kofongola nzela. Nzela oyo ngai nakei, bino nyonso bokolanda matambi na ngai, nakobanda koya kozua bino moko na moko. Tango ba papa baye bango nyonso misatu, kozonga ya ba papa malgre balakaki biso, ba preparaki biso malamu, mais epesaki mabaku mingi na bandimi. Ndenge nini ba papa balobaki baza ba nzambe mais bakufi lisusu? Nzoka nde moto akoki kotikala na enveloppe oyo libela na libela te. Biso tozali mieux prepare, il faut toyeba ko expliquer makambo na bato. Papa kulutu akendaki, papa mfuma, eh, papa mfuma longo akei, papa mfuma mbanza atikali, asilisi. Epesaki mabaku na bato. Me lokola tokoli na molimo, tokoki kokamwa te, tokoki pe kopanike te. Ezali nzela, enveloppe soki elembi, papa amoni ke ekoki, azwi molimo. Biso nyonso toyebi likambo wana. Tango papa kulutu atikaki biso, papa Mfumu Alongo Diangenda Kuntima azuaki maloba alobi, mutu alela te, biso nyonso tokende na soiree, to continuer mabondeli, koyemba pe kobondela. Tango totikalaki, papa Mfumu Alongo atiki biso, papa Mfumu Alongo, papa Dialungana Kiangani apesi pe mibeko ndenge moko, alobi mutu alela te. Tokota ndako ya Nzambe, totia mabondeli pe to continuer koyemba. Biso ba kimbanguiste kolela na biso ezalaka na mabondeli pe na ba nzembo. Lelo toza ko annoncer bino sango ya liwa ya mama mokonzi munene, mokonzi ya lingomba, mama conseillère directe, mama Nkwakiadi, mama Suzanne aza lisusu na biso te. Atiki biso eleki dejà presque 4 heures ou bien 3 heures à 4 heures du temps. Nde sango yango wana tozali na programme oyo tokolanda yango, boyoki ngonga ebeti. Programme ezali ndenge tosalaki na ba papa, ndenge tokolanda pe programme ya matanga ya mama Mbuta. Tokokota ndako ya Nzambe na butu, lobi na tongo tokozala na culte ya action de grace. Kaka ndenge programme ekozala, nzoto ekolongwa lobi na Kinshasa mpo na koya na Nkamba. Enterrement ekozala samedi. Baye bazolanda biso bipai na bipai, programme yango wana. Biso tozala kaka na mabondeli, tolanda programme na ndenge tosalaki na tango ba papa batikaki biso. Mutu a paniquer te, mutu aloba bilobaloba te, mais mabondeli, totia mabondeli mingi na ba nzembo po ete programme nyonso eleka na kimia. Lobi programme ya fete ya le 2 juillet ekozala te. Bandeko oyo baye mpo na fete ya Fareki, ezali fete ya lingomba, mais mokonzi ya lingomba atiki biso, mokonzi monene. Moyen tosala lisusu fete ezali te, toza kolanda programme ya matanga, soki esili Nde a partir ya lundi tokopesa programme ndenge nini tokobanda fete ya Fareki. Mpo na lelo, sango tozalaki na yango mpo na koloba nde yango wana, totia famille sainte na mabondeli à tout moment. Tango nyonso toza kobondela, totia libondeli wana, famille mosantu totia bango na mabondeli mpo nzoto ezala makasi, molimo deja ezali makasi. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandi ndenge bambuta balobi. Tozali awa ngai, Papa Zako, Papa Mbenza, bomoni biso. Na bonzoto esali biso pasi. Kasi ndenge bateyi biso, biso nde tokolakisa ndakisa. Toyokani eh? Eh. Biso likambo ya boye soki ekweli biso, kaka mabondeli na banzembo. Po ye mbuta na ngai na ba papa Zako na 59 na liwa ya mama Muilu tozalaka wana. Avant mama akufa, papa Mfuma Longo ayaki awa. Ntango aye, monaki ayebaka misala oyo mbuta azangi kosala. Mokolo na ye ya kozonga, papa Mfuma Longo alobi na papa Mbanza, na mama Mfuma Mbanza, ke mama Joaquim fo namema ye na Kinshasa, asalaka mingi, aya nano apema moke. Ba papa bandimi ye ake kuna. 2 jours après, mbuta ake kosenga na papa Mfuma Longo, nalingi nazonga na ngai. Oh, pe biso tomemaki yo po opema moke, osalaka mingi. Ah, nalingi nazonga na ngai. E soki makambo nini azalaki komona ye kaka. Sima nango ba papa basali tout, bazongisaka ye na lendi wana. Lendi wana ayokuta mama Muilu malade grave, akufi, bato baleli. Ntango kutu amonaki mbuta alobi, ah, osali malamu oye. Bana ya papa Kisolokele na Tiela, bana ya papa Diangenda na Kinshasa. Awa yo moto ozalaka yo awa na baleki na yo odeplace lisusu lokola oye se osali bien. Sima nde akufi na ye. Ntango akufi bato balelaki mingi, bamona batala boye alamuki, alobi mpo na nini oza kolela? Ngai asali nasali pa mpo nakota na Yerusalemi, esikali ye bino boleli yango nazongeli bino. Alors lere elekaki kamwa, asengi apema moke, alala moke. Bamama balingaka te moto azobela alala, balobi kolala te, kolala te. Fin de fin, mama Mfuma Mbanza, bon, si tomoni ye ayebisi biso apema na ye. Ntango atika moto na mbeto akei. Yango papa aleyaki, papa Mfuma Mbanza aye alobi moto alela lisusu te. Boyoki oyo ye moko alobi. Elakisi ke ye akei. Sikoyo na biso etikalaki fete. Fete makasi na koya papa Mfuma Longo, koya ya papa Kulutu autaki Tshela, bakamni ekotaka ebele. Biso na ntango wana bana mike tozalaki na bapapa Sebus, biso nyonso nde papa moto abokolaki biso. Ebele bakamni eyaki bakolamba biloko po bapesa na bachauffeur na baboyi chauffeur, bato bayaki na équipage ya camion. Kobanda na Ngombe Kitsuka te na Weno. Elakisi fete monene. Soki tolobi bongo mpo na kolakisa ete kolela eza lokola singa. Moto mpo akende azotala nanu bino. Tokosala bongo? Kosala te? Kaka ba nzembo na koyemba nzela ezala tout droit parce que alongi na ye. Toyokani hein? Po soki nga natali moke moke abengi nga nakanisi yango net ndenge kaka papa Mbanza alobaka na biso na papa Mbenza na bato nyonso tozalaki na ndako. Abombaki te, alobi nazali kokufa na ngai. Mbuta mpe makambo asali na ngai, soki abengi kaka tosololi, alobi nalingi nakufa na ngai plus de 3 fois. Oyo esalami ngai naza kopekisa ye kokufa te, toza na mosala mingi batikeli biso, eza ya biso nyonso. Alobi te, nazali kokufa na ngai. Elakisi ke ayebaki, amonaki nzela na ye. Bongo yo bongo te. Biso mpe soki tokolonga, ah malamu. Soki tolongi te, pasi. Mpo toyebi ke ndenge papa Mfuma Longo alobaki ete nake kozwila bino eloko wana. Ntango akozonga, biso nyonso mpe tokozonga. Tokozonga mpe tokozonga te. Ata okufi be okufa na nzela ya Tata Nzambe. Ntango lisekwa ekoya, ah, tosepeli nde elongo. Oyo ezali fete. Toyokani hein? Yango lokola bango balobi mpo ete bato babengaka partout awa esalami boye si eyebani ekei mosika bongo mpe bongo te. Aye, bakoya kokuta biso ndenge nini tokofandela na Nkamba, ndenge nini tokoyambela ye, nini tokosala mpo na mbuta. Tosilisi boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Tobongisa maboko, totonda malendisi ya Tata Nzambe o nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. O nkombo ya Tata, ya Mwana, Tata Molimo Santu. Bon, soki obongami nanu te, zonga na ndako, obongami na butu, tozali awa. Toyokani, hein? Loyendaki ya mbote. Ndenge tolobi boye, bavolontaire oye, toyokani na bandeko butu butu libulu tosala yango, toyokani ye awa na kotonga na butu tokotimola lobi babandi yango ale samedi enterrement, toyokani eh?